Calverne de voleur. Ça va, couille, coquin, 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 coquin. Kamenanga Yesu, kamenanga Yesu, kamenanga Yesu, kamenanga Yesu, kamenanga ozalinguya Yesu, ozakolingo Yesu, okay, okay, yoga, yoga. Papa pasteur, akoma kolanda mbonga mabonzo na mandako. Yo kandenga zaliko tuna ser oyo. Esther mama Marie José. Namoni dimi na yo ya mwa oyo te. Yo kase, papa pasteur, kasinga mwa oyo na salite. On a salité pas pasteur. Alors, ce qui est salité. Hein? Mais Luka Moutade est un bongo. Comme ça, on a beaucoup de gens qui ont zambé. Nous avons un zambé pour le l'année. Oh! Il y a beaucoup de gens qui ont zambé aux alango. Il y a moi, oui. Il y a Kababa. Il y a beaucoup de gens qui ont zambé. Namuga. Coquin, coquin, coquin. Et Yabani. Coquin, coquin, coquin. Coquin, coquin, coquin. Amen. Bana banzambe tuye. Isusu lelo pona kulobela kaka makambu. Ndenge nzambe atindaka biso. Mais avant toute chose, tokotia liloba ya nzambe d'abord liboso. Donc ça la lecture et évangile comme d'habitude. Pour te molimo na nzambe ezala kati na biso. Nzambe. Amen. Depuis Jésus le trouva dans le temple et lui dit: voici, tu as été guéri. Ne pêche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. C'est pourquoi les Juifs poursuivaient Jésus et cherchaient à le faire mourir, parce qu'il faisait ces choses le jour du sabbat. Mais Jésus leur répondit: mon Père agit jusqu'à présent. Moi aussi, j'agis à cause de cela. Les Juifs cherchaient encore plus à le faire mourir. Non seulement parce qu'il violait le sabbat, mais parce qu'il appelait Dieu son propre Père, se faisant lui-même égal à Dieu. Jésus reprit donc la parole et leur dit: en vérité, je vous le dis, le Fils ne peut rien faire de lui-même. Il ne fait que ce qu'il voit faire au Père. Et tout ce que le Père fait, le Fils aussi le fait pareillement. Car le Père aime le Fils et lui montre tout ce qu'il fait et lui montrera des œuvres
plus grand que celle-ci, afin que vous soyez dans l'étonnement. Car comme le Père ressuscite le mort et donne la vie, ainsi le Fils donne la vie à qui il veut. Le Père ne juge personne, mais il a remis tout jugement au Fils, afin que tous honorent le Fils comme ils honorent le Père. Celui qui n'honore pas le Fils n'honore pas le Père qui l'a envoyé. En vérité, je vous l'ai dit, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé a la vie éternelle et ne vient point en jugement, mais il passe de la mort à la vie. En vérité, je vous le dis, l'heure vient et elle est déjà venue où les morts entendront la voix du Fils de Dieu et ceux qui l'auront entendu vivront. Car comme le Père a la vie en lui-même, ainsi il a donné au Fils d'avoir la vie en lui-même. Et il lui a donné le pouvoir de juger parce qu'il est le Fils de l'homme. Ne vous étonnez pas de cela, car l'heure vient où tous ceux qui sont dans le sépulcre entendront sa voix et sortiront. Ceux qui auront fait le bien ressusciteront pour la vie, mais ceux qui auront fait le mal ressusciteront pour le jugement. Bandeko bana na Nzambe tozoyoka liloba ya Nzambe oyo tozwa kobimisa na miniti oyo touti kotanga. Moto moko ajijaka yango te, moto moko akontredisaka yango te, moto moko pe te akoki pe kodevelope liloba oyo. Eza liloba eutaki pai na tata, eza liloba oyo ngai na yo ndeko tokoloba amen tosuki wana. Pe na sima nango tokomi koyemba, pe na sima nango tokomi kosala nini, kobondela oyo ezali Nzambe na biso. Nzambe na biso alobi na biso tout d'abord eza liloba oyo évangile. Soko oza na liloba oyo ekozala kitoko ndeko. Tala lelo oyo na biglize batu ndenge bazali kokufa na kati na biglize esika baza koloba ke toza na pasteur songolo ateyaka biso. Ndeko eza mbala liboso te na ya koyebisa bino po Yesu ayaki alobaki kati na biso alobike kende koyebisa peuple na yo ke batika makelele wana ya koteyaka liloba oyo ya ngai. Pona kati na liloba oyo bango baza kobimisa eza lokola baza koboma liloba oyo yayaki nango pona biso na yo. Ndeko essentiel eza ozala na liloba oyo. Mais lelo tozotala na kati na biglize ya Congo moto aza kokende kosambela mais aza na Bible te. Moto aza kokende kosambela aza na Bible te, eza lokola mwana wake classe aza na biki te, aza na kaye te. Akobanda ndenge nini kosambela pe koyeba liloba ya Nzambe, azokende koyoka maloba ya papa pasteur. Papa pasteur bano baya na Bible te, ozoyamba bango pe ozoya kobebisa bango na machokolo na yo na kati na maloba oyo Nzambe atinde Jésus le roi des rois. Shinda stoko ya baba. Bandeko ezali po ngana yo mokolo yango tozala na kati na lola na Nzambe. Bakokufa libela po bakota na jugement. Po na mabe bato azoluka bambongo, bato azoluka ba gloire ya mukili. Or epesa meli yote na ngai tozala na ba gloire oyo tozolukela.
asala plaisir ya mukili bato bamona ye soki ndenge nini atonga asomba ba voiture bato bayebake ye mutu abongisa libota na nsima nango wana ozomema masumu pai na nzambe tozomona ngo peti yo ozalaka na poto tokokopesa exemple okomoloba en tout cas nazwa mbongo ebele mpo otenakende kosalisa famille oyo ya ngai ndeko tikala yebisa yo oza ndoki yo pe mutu ozokanga famille oyo pourquoi nzambe abanda kopambula kaka yo mpo yo kende kopambula famille na yo mais okomona mutu yango mpe asambelaka nzambe na ngai ayebisi ngai nayebisa yo congolais ke ezalaka bongo te sambela nzambe oyo apesa pe bandeko na yo ke yo tonda nango mpo banda kokabulaka bango yo komi nzambe ozomona esika mutu azokoma na orgueil mutu azokoma na makambo ya mabe alors tozokomona pe bato baza koya na kati na bonzambe bazoya na ndenge moko ya bien te bazoya na ndenge ya mabe ayembaki na mukili banzembu na ye ebetaka na mukili amoni ke na mukili kuna makambo bakomi kolanda ye na bandoki soki na banani ali akimili na kati na eglise oleko yo pasteur oloba ndeke note oleka délivrance okotisa ye liloba ya nzambe ozobanga ye nanu ke azalaka mutu oyo bayebi na bato soi-disant ale mbala moko otie ye pembeni na yo aleki ate na délivrance te kingandia ye mpo na publicité kingandia ye azalaka na mokili akomi lelo kosambela nzambe yo nzambe yango azalaka yo paa paster mutu oyo efo kolekisa ye na délivrance me yo kamati otie ye pembeni mpo abendela osu bato lobi okomisi ye paster akomi mpe kokende koluka ba-ame abandi kosala bachantre abandi kosala bamakambo ebelebele akoti mpe na eglise oyo deja yo moko paster oza nayo ya kobeba na chante yo kamati na moyibi otie na mpanzi mpo bobomaka bato mpo bonyokola mokili me eza pasi mingi na makambo oyo kongolais aza koboya kofungola misu eputa bapesa ye misu kongolais boyo kosala cerveau na esala eputa aza na cerveau mpo na nini yo congolais oza kosala makambo lokola oza na cerveau ya mwano et pourtant nzambe asali yo mutu mpona koraisonne na omona oyo nyonso eza kosepase na kati na biso liloba ya nzambe yango oyo evangile tanga yango mpo nzambe na biso afanda kati na yo mpo mokolo yango aya obika oleka na kati na oleka na jugement te liloba oyo nde evangile nde soki eza kati na yo okobika okokende na jugement te mais soki yo oza na liloba pa paster oleki na moto mutu yango ayaki kaka koyemba banzembu na ye ebetaka na mokili mais awa mpe asala banzembu me sikoyo bino bozoyosakana na nzambe asala banzembu na mokili banzembu na ye kozokonde kobeta na bare awa mpe azotiaka bato maboko asala mpe banzembu na ye nzambe akovomiri yo nzambe akovomiri yo ezalaka ndenge nzambe aza te o te wala soki bongo biso nso banda kobomaka bato toyebi ke to nzambe akoyamba kaka biso te nzambe akoyamba kaka biso mokolo yango asuka nakokende nanga kokimela mpa nzambe nzambe azoba te ndeko bule oyo ozobule avant oyo bule ayebi yo ayebi yango donc tobanga nzambe wana peuple congolais tozala na kati na évangile ya nzambe liloba oyo eza ya nzambe liloba oyo eza ya ngai na yo te na paster te oyo banda kobeta vous voyez dans le verset Matthieu abongisi français na ye po akosaka bandimi abandi kodevelope abandi kolata mpona akosaka bandimi me nzambe alobi ayebi yo mokolo yango asuka akoloba koyebi ete boyemba na bino bobimisa na bino milimo mokolo yango asika ayebisa yo est-ce que otikaki nde ozo comprendre donc tosala makambo mpona nzambe no et non mpona bato ya mokili bamona biso ke te nga pena nakende sango nga pena kombo ekende mais tika nayebisa yo banda kombo na yo banda kotourne na rond point ekendaka nango te ndeko
Donc na minute yo nazo yebisa yo ke luka d'abord nzambe na yo za na kati na liloba évangile pasteur oyo aza ko sala makambu et po na kolobaka lobaka ba bimisi ba évangéliste na Mark na bango et Paul baba ke ndoko lukula omba amen auti leso wapi ala ke ndoko lukula ba ama ya na bona église ndeko nzambe ne muta benga bato nzambe ne muta ndimisaka mutu ye moko eza yote na mateya na yo chokola oh no soki yo lobite okoyi batu bakoye bandenge nini nzambe oyo aza capable lelo zotala ke nzala na yo ekomi kosimbiso kisi nzala na yo ekomisi yo muyibi ya koyibaka bandimi te ebongo nzambe oyo ndeko oyo akayaki kopesa Eli biloko atindi korbo apesa Eli biloko toyoka ngo te na Bible. Est-ce que nzambe akufa?